Sango atuni papa Kasavubu: Monsieur Kasavubu, maintenant que vous êtes devenu président, le premier président de la République du Congo, quelle est la religion qui doit pas marcher ensemble avec votre politique? Les histoires des églises, on va régler ça après. Eh. Première réponse. Pardon. Ok. Eh. C'est sûr. Oyoki départ, hein? Papa na ngai nasilika mabe, hein? Départ ya Congo, mpasi nango ebandelaki wana. C'est comment? Papa Kisolokele azwaka kiti oyo fale mokonzi avanda, abalusaka yango, makolo nango etalaka likolo, ayebisaka bambuta: makambo nasali, bokoyi bango mikolo ezoya. Et ça n'avait pas tardé, la RDC ekomaka divisé en quatre foyers de tension. Na baélection ni? Ntango basisi table ronde, bayaka te, basalaka baélection awa te. Na baélection basalaka, les personnes qui avaient obtenu 50 000 50 000 à 100 000 voix, papa Kisolokele était premier avec 91 000 voix, deuxième Lumumba, troisième j'ai la liste avec moi. Maintenant, ceux qui avaient obtenu 10 000 à 50 000 voix, papa Kasavubu azalaka troisième. Mais comment fait-il que quelqu'un qui était troisième s'est retrouvé président? Makambo ebandaka. Et c'est lui. Et il avait dit: nous devons respecter la parole de Dieu, car Dieu aime Congo, car Dieu aime Congo, car Dieu aime Congo, car Dieu aime Congo. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaréen, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nte elobi kolabie mapapu, masopi mafuta, tokokisitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Un grand plaisir pour nous de vous rencontrer en ces jours. Je dis déjà shalom. Bonjour et bonsoir chez vous, peuple de Dieu amoureux et amoureuse de Jésus-Christ de Nazareth. Vous êtes sur le Nazaréen, votre site, votre chaîne de référence pour tous les chrétiens qui sont partout dans le monde entier. La princesse de l'Éternel, Maman Tiffany Mokwa, est déjà là sur ces plateaux de Table Sainte. Une émission qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants, si très capital. Croyez-moi que aujourd'hui nous continuons toujours avec l'homme de Dieu, le pasteur Joseph. Donc, autrefois pasteur des églises de réveil, mais actuellement pasteur de l'église Kimbanguiste. Avec ses révélations, tokoyeba ebele ebele. Mais c'est cantique, je dédie à Papa Guilabala depuis l'Afrique du Sud, Maman Lauriane. Que le Seigneur bénisse toute la famille Labala, aussi les enfants. Je pense directement à ma sœur chérie Nekab depuis les Issa. Pourquoi pas Maman Betty Kokelea depuis les Issa, Maman Fouratabo et Papa Kaïs. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Derrière la caméra, c'est Alain Kerkala Jiramokwa. Je vous demande ces cantiques, le Sako Mokondia. On s'y retrouve tout juste après. Régie, à vous. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo, lakisa maboko na yo. I, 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 i. Sakati, sakati, on y va. Ah. Sala boye, sala boye. Assis sur son trône. Sala boye. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Son trône. Yesu aza ya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis sur son trône. Vandisa ye, vandisa ye, vandisa. ye. Nazomona te, tika Yesu afandi, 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 afandi. Merci Jésus, merci Jésus. Afandi, afandi. Sala boye, sala boye, sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela, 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 katela. Kaka, kaka. Ya mbala oyo ata baministre bakokata, nazoloba katela ye losako, katela ye losako, katela, katela, katela. Nazomono te, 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 te. Nazomono te, nazomono te, nazomono te. Sala ngo boye, doze, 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 doze. Tolobi ya tour oyo, yoka. Merci. Tolobi boye, ya mbala oyo ata baministre bakokata, ata bagénéraux bakosala nini, nalobi ata baministre bakosala nini, Losako mokonzi. Ata baprésident. Losako mokonzi. On y va. Bina na yo. Katela ye, toke, on y va. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaret, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nte elobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokesitana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Un grand plaisir pour nous de vous rencontrer en ces jours. Je dis déjà shalom. Bonjour et bonsoir chez vous, peuple de Dieu amoureux et amoureuse de Jésus-Christ de Nazareth. Vous êtes sur le Nazaréen, votre site, votre chaîne de référence pour tous les chrétiens qui sont partout dans le monde entier. La princesse de l'Éternel, Maman Tiffany Mokwa, est déjà là sur ces plateaux de Table Sainte. Une émission qui réunit les hommes de Dieu autour de sujets importants, si très capital. Croyez-moi que aujourd'hui nous continuons toujours avec l'homme de Dieu, le pasteur Joseph. Donc, autrefois pasteur des églises de réveil, mais actuellement pasteur de l'église Kimbanguiste. Avec ses révélations, tokoyeba ebele ebele. Mais c'est cantique je dédie à Papa Guilabala depuis l'Afrique du Sud, Maman Lauriane. Que le Seigneur bénisse toute la famille Labala, aussi les enfants. Je pense directement à ma sœur chérie Nekab depuis les Issa. Pourquoi pas Maman Betty Kokelea depuis les Issa, Maman Fouratabo et Papa Kaïs. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Derrière la caméra, c'est Alain Kerkala Jiramokwa. Je vous demande ces cantiques, losako mokonzi. On se retrouve tout juste après. Régie, à vous. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo, lakisa maboko na yo. I, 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 i. Sakati, sakati, on y va. Ah. Sala boye, sala boye. Assis sur son trône. Sala boye. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Ah, ah, ah. Afandi na ngwende na ye. Son trône. Yesu aza ya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Yebisa ye. Nazomona te, tika Yesu avandi, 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 avandi. Merci Jésus, merci Jésus. Avandi, avandi. Sala boye, sala boye, sala boye. Katela Yesu losako. On y va. Katela, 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 katela. Kaka, kaka. Ya mbala oyo ata baministre bakokata. Nazoloba, katela ye losako, katela ye losako, katela, katela, katela. Nazomono te, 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 te. Nazomono te, nazomono te, nazomono te. Sala ngo boye. Doze, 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 doze. Tolobi ya tour oyo, yoka. Merci. Tolobi boye, ya mbala oyo ata baministre bakokata, ata bagénéraux bakosala nini. Nalobi, ata baministre bakosala nini, Losako mokonzi. Ata baprésident. Losako mokonzi. On y va. Bina na yo. Katela ye, toke, on y va. Et le corps de Christ a été transformé par son Père, le Saint-Esprit. Élie. C'est comme ça, quand il est ressuscité avec son corps, on est allé retrouver que des draps. Natikaki te. Non, mais de linge. Mais est ce que elamba, oyiki elamba moto représente moto? Oui, mais bien sûr, mais tata Limbango mpe atikeli biso babuku na ye misato. Ah, papa Joseph. Na maputa na, mais c'est ça clair. Tala, aloba nde likambo ya lisu mwa okanga moko afungama wana. Azocontrôle bato ya bomoi na bato ya kokufa. Tout celui qui a soki aza, soki na place akeye, akoko, mais Yesu Na minute wana kaka. Contrôle ce que place aza. Limbisa. Atiki na ye lo te. Na minute wana kaka, ndenge toza boye, mama Tiffany, omoni, tozoloba boye, je vous vante pas, je dis pas le contraire. Nde toloba boye, tata Limbango aza na biso awa. Kote nini? Atambolaka nanga partout je suis. Ah, papa Joseph, wana eza Là, je le dis avec assurance. Wana ya ndenge obangisa baale na plateau. Non, nazobangisa bango te, croyez-moi, et vous êtes bénis, mama Tiffany, en tant que serviteur Amen, de Dieu. Amen. Je vous dis la vérité, comme oponi likambo ya kotombola kombo ya tata Kimbangu, vous ne serez plus la même. Amen. Croyez-moi. Oyebi président Mobutu, il fut écrivain, journaliste. Ntango bazopersécuter bandimi ya tata Simon Kimbangu, Mobutu azokoma baarticle, kopublier l'œuvre de Simon Kimbangu. Moke moke, journal soki ebimi, akomi, apublier œuvre ya Simon Kimbangu. Journal ya Mobutu ebimi, apublier œuvre ya Simon Kimbangu. Le 17 mai 1958, papa Dangenda abengisi ye: "Omo Joseph, venez." Papa Dangenda afukami, asimbi président Mobutu na maboko. Le 17 mai 1958, alobi na ye: "Yoka liloba ya Nzambe. Okokoma mokonzi monene, okozala motu ya pouvoir ya makasi, kasi kobosana tata na ngai te, kobosana lingomba na ye te, kobosana mpe bandimi na ye te." Mobutu ayi le pouvoir. C'est Mobutu qui a participé na construction ya temple ya Nkamba. Charpente métallique nyonso ya temple ya Nkamba, c'est l'argent du président Mobutu. Ya mbongo na ye, ye moto asalaka. Président Mobutu apesa papa Dangenda na voiture Mercedes ya sika na basachet euti zini. Papa Dangenda atuni bandimi: "Moto moto oyo, makambo asali ngai, ngai mwana mwiluki ya wanga na bande kolia biloko eza na poubelle." Bapapa Dangenda bakemba. Soki bangi balia, bato ya bamboka bazoki kopesa bango biloko ya kolia, bamona bino te. Babelge, soki bamoni koboyi kosoutenir bango, on vous arrête. Babanda osala nini? Biloko ya kolia, bakangi yango na nini ya propre kuna, basani bien la ale, batie batisi moko ya saleté saleté, bakangi kangi likolo na bamatiti, boye kobwaka na poubelle. Siko papa Dangenda bayebaka, so bamoni ka moto moko aleki na poubelle, abwaki biloko, abisaki baye kotikela bango biloko ya kolia, akei na pelite na poubelle, azwi, aye nango na ndako, bafungoli, bakolia saleté, bamendi basani na kati, bale. C'est comme ça qu'ils ont grandi. Papa Dangenda dit: "Ngai mwana mwiluki ya wanga, na pasi oyo biso tokoli nango, lelo natambola na mutuka boye, muta mutu oyo topesa ye nini?" Bandimi balobi: "Tata, oza Nzambe, yo nde loba oyo kokoloba." Papa Dangenda atali Mobutu, alobi nini? "Ha, ayayaya, ngai Dangenda mwiluki ya wanga, muta mutu Joseph, napesi yo 32 ans de règne." Asala yango te, asala yango te na Matete, 32 ans. C'est que ntango baluka bakanga bato oyo bapesa Mobutu 32 ans, c'est faut toke Nkamba. Bakokange pourquoi? Po 32 ans wana. Soki Nzambe apesi yo eloko, asali mabe po apesi yo. Esaleli no. Yo moto ozwi eloko nde moto okoyeba ndenge okogere yango. Ok, d'accord, nakomi. Ah. Merci. Esaleli nde mabe. Merci. Mais papa Joseph, tokende kokita malembe malembe. Oui, bon. Tika totelema nanu wana, zongela biso lisolo ya papa Kisolokele oyo bavandaki na bapapa Kasavubu. Awuti kuna deja, abimi premier, mpo bandeko baza mpe na posa na yango. Abimi premier, bavandi, feti esalaki une semaine, toza na posa ya Tshela. Ya Tshela, voilà. Merci beaucoup. Donc après concours na Belgique, tata Kisolokele sort premier. Le roi a voulu le voir, amona nègre oyo abimi premier parmi les blancs et les autres nègres. Nde esika babetaki lisolo, papa Kisolokele brandit la lettre qui a été signée entre le roi Léopold Ier na papa Simon Kimbangu. Alobi na ye: proposition bosali ke nakoma mokonzi ya baindigène, oyoki terme so banobenga biso les indigènes. Alobi: c'est bien, mais naza na besoin nango te. Oh non, tozotongela deja ndako na yo, bureau na Pont Gabi awa, Pont Gabi awa. Papa Kisolokele alobi: non, je n'en ai pas besoin, qu'est-ce que vous voulez? Akotisi loboko na veste na ye, abimisi mokanda, alobi: je veux que ces choses qui sont écrites sur cette lettre soient mises en application, parce que c'est une convention entre mon père et votre père. Roi ntango afongoli lettre, atala boye signature ya tata na ye, atala na kati boye makambo oyo tata na koma, oyo ye mpe azalaki na kopi nango. Il dira maintenant, papa Kisolokele: ça va, comme tel est le cas, kende koréunir tous ceux qui aspirent maintenant à la politique au Congo, boyokana, bosolola, boya tosala table ronde. Papa Kisolokele, na fête na ye ya le 12 février ya naissance na ye, a organisé grande fête na Tiela où il va inviter bapapa Cléopas Kabitato, il va inviter les Lumumba, les Tshombe, les Kalonji, les Kasavubu, tout le monde bakendeki na Tiela. Durant les 2 semaines ya fête ya kolia na komela, mpo abomaka ngombe mibale, nde butu butu bazotraite makambo ya indépendance. Papa Dangenda était présent. Basololi makambo tout, babongisi, esili. Ntango basilisi, ils doivent se rendre maintenant en Belgique, parce que note ekei na mokonzi na Belgique, bapesi aval ke bon, voilà, faut tobanda table ronde. Mais na table ronde elingi ebanda, maman Tiffany, la Belgique demande au Congo d'avoir un avocat qui doit plaider sa cause. Papa Dangenda va prendre pour avocat maître Croquet. Naza na photo na awa, napesa bino bolansi, bandeko batala. C'était un Français. Maître Croquet, en tant qu'avocat, asengi mbongo na ye oyo faut adéfendre cause ya RDC. Maître Croquet en congolais? Français. Ah, ok. Et c'est maître Croquet également qui avait plaidé la cause ya bapapa Kasavubu ntango batiaka bango na prison na Makala. Hein? Bato oyo bazalaka bacompagnie ya tata Kasavubu, so batiaka bango na prison na Makala. Ere nasala meeting awa na Imka ya le 4 janvier oyo makambo trouble ebandaka. Et la Belgique demande également na bacongolais bafuta caution ke soki basali table ronde, basilisi, baaccorde indépendance, bapoliticien congolais fallait baconduire mboka ti na 1980. Babelge balinga bazala na œil regardant sur la gestion, la manière de conduire le pays. Soki jusqu'en 1980 bakokoka koconduire mboka très bien, Belgique akozongisa caution wana. Mais soki bakoki, pardon, oui, akozongisa. Soki bakoki te, la Belgique devait reprendre la RDC comme colonie na ye. C'est ça les accords, hein? Et bakisami autre difficulté: il faut bakende table ronde na Belgique, bakende makolo? Non, par avion. Gouvernement Belgique mutu apesa mbongo. Qu'est-ce qui va se passer, maman Tiffany? Tous nos politiciens là bazala na mbongo te. Déjà en ce moment là, papa Kasavubu travaille comme fonctionnaire de l'État, mais mal payé. Papa Kisolokele était le premier administrateur noir bien payé. Papa Dangenda Kuntima était le secrétaire particulier du gouverneur général, pas M. Pétillon, M. Rick Mas. Papa Dangenda, ye nde azalaki, secrétaire général. Il était l'homme le mieux payé de tous les Noirs du Congo. Dangenda Kuntima Joseph, fils de Simon Kimbangu, qui est Simon Kimbangu lui-même. Et voilà maintenant, Ntango ngonga ekoki mpo bakende table ronde, il a fallu que tous ces politiciens se rendent en Nkamba, bakende kota na mama Mwilu, bakota mabondeli oyo yoka na église kimbangiste beko mabondeli, basala beko ya 3 jours de prière. Ntango basilisi prière, tata Dangenda azwa bato nyonso, akiti na bango na mai wana ya Nkamba oyo tosukolaka, bakoti, basukoli na mai, babimi. Akasavubu bango nyonso. Batindaka badélégué, mais certains bavisage na bango na bafoto eza ti lelo, bakashamura et tout le reste. Ntango babimi, bazongi, mama Mwilu apesi bango mibeko: bozokende na table ronde, 1, bosangisa su nzoto na basi te, surtout mwasi yo bala te; 2, bomela masanga te; 3, bomela cigarette te, tabac. Bozala pure po tata Kimbangu azala na bino elongo. Bosala makambo nyonso po tata Kimbangu azala na bino elongo. Bosala makambo nyonso ti ekosila, boya kozonga na mboka. Déjà depuis ce temps là bayebaki que c'est Kasavubu qui sera le président. Et Kasavubu, avant même qu'on aille na batable ronde, était déjà promis comme le roi Congo. Il était allé même régler le conflit ya baougandais na barwandais porté sur Chipoy. Tata Kasavubu, roi Congo, parce qu'à l'époque nous étions le Congo, Rwanda, Burundi, banque moko, monnaie moko. Oyebi yango, mama na nga aza na mbongo wana ti lelo, toza na nga naza nango wana na Kinshasa, la banque Congo, Rwanda, Urundi, tobanolia mbongo moko. Et voilà, il faut bakende, mais mbongo akosala makambo ti wana, nos politiciens n'en ont pas. Bakasavubu wana nyonso. Bazala nango te. Balumumba nyonso. Vous savez qu'est-ce qui va se faire? Papa Diangienda démissionne de ses fonctions en date du 20 mai 1960. Il démissionne po bafuta ye décompte final. Mbongo bafuta papa Diangienda, yango afuta na Belgique comme caution ya indépendance. Bambongo mosusu ya papa Kisolokele na mabonza ya bakimbangiste. Papa Joseph. Bomba bomba. Papa mabe. Joseph banome biso place mabe. Bomba bomba mabe. Là, je dis la vérité, c'est ça la vérité. Wana okomo biso donc ke mboka yana nyongo ya Oui. Kimbangiste. Oui, mama. Soki ozoyoka papa Simon Kimbangu nga nazoloba ke nasengi na bakonzi baya awa na Nkamba, tosolola makambo oyo batata na bango bakangaka na batata na biso. Il a dit ça, abi bon, balobaka kaka ke biso bakimbangiste tolobaka te, biso nde tokangi makambo nyonso, makambo nyonso eza mpa na biso. Sikoyo tolobi, nakosala tu natindela yo message wana. Quand papa Simon Kimbangu Kiangani a parlé, abi nasengi na bakonzi baya, soki mikanda oyo bango babungisa, biso oyo ya biso toza nango, baya totala makambo oyo batata na biso na batata na bango bakangaka. Le Congo doit à la famille Simon Kimbangu et le Congo appartient à la famille Simon Kimbangu. C'est ça la vérité. Tika nosilisa lisolo, comprendre ce qui s'est passé. Mbongo oyo bafuta ya caution, papa Diangienda, son argent. Asimisa. Ya kofuta maître Croquet, papa Diangienda, papa Kisolokele, il paye na bamabonza mosusu ya bakimbangiste. Papier ezali. Nzambe na ngai, liboso tokende mission na boyeki, batongi makambo ebele eza kuna. Mbongo ya kofuta avion ezalaka te. Un papa, un vieux kimbangiste, m'a dit ceci: mbuta moto, ntango tokomaki na point wana, mbongo eza te, papa Dangenda atindaka bambuta moko kuna na mboka Ngombe kota Nzumbu, bakende na mboka na nzete moko boye, bakende kokuta na nsima nzete monoko moko etimolama ya bampuku, batimola, bazwa biloko eza na kati. Bakenda kozwa badelengo d'or oyo bateka, bafutela avion oyo bakonzi na biso bakendela Belgique. Caution ya RDC, moto afuta yango, il s'appelle Joseph Diangienda Kuntima. Son argent oyo bafuta ye en tant que secrétaire particulier du gouverneur général du Congo belge, aucun Congolais n'a payé cet argent. Yango ntango bazongaka, papa na nde balobi eh, papa akangi mpuku, mais ekomi na ntango ya kolia, bapesi mokila. Pasi ya Congo ebandela wana, mama. Eva papa Diangenda. Limbisanga naloba lelo, bandeko balanda bacomprendre. Bravo. Ntango bakei table ronde na mibeko, bakende obuka bapapa na biso, babuka mibeko. Bo mama Mwila apesaki. Bazwa basi ya bamindele, bamela mamasanga. Vous savez quoi? Ntango batraite l'indépendance politique, basilisi, bayebisi bango toza na une autre réunion to traiter l'indépendance économique. Bakenda te parce que la majorité balangwaka. Eh! Pardon papa, bande ya kote dans Congo penza. Savez-vous que toza indépendance économique te? On n'en a pas parlé à la table ronde. C'est ça la vérité, non? Ils n'ont traité que l'indépendance politique. Basilisi indépendance économique, balobela yango te. Il y en a qui étaient ivres. Mpe bakende na papa Kisolokele, bakende na papa bango bazali ba. Est-ce que babanda kotosa bango? Même batosa Nzambe te. En tout cas, okomobunga simaka bango baza banzambe. Mama. Bakei nde eza boye. Est-ce nga mpe nakokende na Nzambe mpenza, natosa Nzambe te? Nzambe ayebi mpe ke Congo eza ye, ako impose nga na makasi. Vous savez que la souveraineté de Dieu existe, papa. Oui, la souveraineté de Dieu existe. Nzambe pembeni na biso mpenza, tiki bapeuple bamela masanga, balangwa. Vous êtes servante de Dieu, vous savez que dans ce qui se passe dans nos vies, il y a la part de Dieu, il y a la part de l'homme. Wana nani amela ebongo abiyaki susu te, nani? Il y a la part de Dieu, il y a la part de l'homme. On n'a pas parlé sur l'indépendance économique en Belgique. Consultez ma archive, vous en trouverez. Nani alangwa ya makasi? Nakotanga na nga bakombo te po ekoma ko pasteur. Tolobi da bomba bomba abe papa. Nazoloba awa, bakonzi na biso, bapapa na biso ya liboso oyo tobenga le père de l'indépendance, ntango bakei batraité indépendance politique, ntango omonake le premier ministre Lumumba bima aye kobeta un autre discours quelque part, nga napesi tort te parce que papa Kasavubu a voulu amadouer les Belges. C'est-à-dire? Kasi olembaka discours na ye na kimia nyonso, Lumumba ye abi: c'est par des coups, c'est par de ceci, c'est par de cela et nous avons été riés et tout ça, et maintenant là, si nous l'avons obtenu, ce sont des efforts. Lumumba tranché, bamoni mindele bafongoli biso, bakomprendre: ah, ça c'est un patriote, soki tosali keba te akomene biso vie dure. Ouais, quelle a été sa finalité? Baboma ye, non? Tata Kasavu bayebisaka ye boye: soki makambo nyonso esili, bakopresente yo bamale, me okozela male oyo nzinzi ya komata yango ekopona. Nzinzi ayaka komata na male ezaka na mabele, bafungoli ba mabele, bendele basimbi mitu. Papa Dangenda ayebisi papa Kasavubu nabeti omoni baba papa Kasavubu balala ndako moko na papa Dangenda, mbeto moko awa na ndako na ye. Papa Dangenda na butu wana azoforme Kasavubu comment devenir président, comment kobanda kosala, comment makambo ekozalela. Apesi na mibeko, ake na ye na Luila, baleki kuna na zamba, ake koconsacre ye comme chef de l'État. Mais Babelge bazoluka papa Kasavubu bakanga ye. Il était brun parce que azalaka na koko ya Chinois, oyebi yango? Koko ya papa Kasavubu azalaka Chinois, abotaka na mwasi moko ya Kabinda, nde ligne wana eye kobima ti papa Kasavubu, mama na ye Muyombe, ye aye kobotama. Se makambo ya Congo siko, ah, pardon, wana eza question na yo te, hein? Oui. Ah, eza question na yo te mpo makambo oyo ya banationalité pire congolais oyo baolinga vote na assemblée, boyoki place. Donc président liboso ya mboka déjà, donc soki tobi tolandela me balignes na ye, bakoko ne déjà bazwa te parce que sang ya Bachinois ezali ya mwa. Bachinois baya oteka ti ndunda awa, Bachinois baya oteka ti pilipili, bazoka mpe so nde baoteka wana bapetit détail. C'est comme nous voulons l'incriminer, mais c'est c'est pas toi, hein, oui. Je parle un peu parce que l'histoire, oui. Là tu as histoire te toi poti poti. Mais quand j'ai l'histoire chez moi, maintenant je peux tailler les choses telles que ezali. Merci. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchit. Naza affranchi, faut mpe naloba. Naza congolaise. Donc nga aza na sa ya Chinois te. Ozokada ya place euti ale bino bokoya kosala baprière ya likolo likolo ya kobuba bato. Donc place racine ebandeli eza makambo nini? Chinois aza na kati déjà ya Congo. Toke kuta kuna papa ya nani mpe Indien. Omaka biso mwa mutu tobengi bango susu baya kota na histoire na biso. Ntango Chinois boyo okende oyo bomoni Chinois mabe azokoréclame nani? Papa Kasavu. Euti na monana te, euti na C'est ça l'histoire de ses ancêtres. Il y a eu un ancêtre chinois depuis le Kabinda et papa Kasavubu bakoma na Luila, azotremblote na kati ya voiture parce que basoda batie barrière, bazoluka Kasavubu bakanga ye. Baza kaka bango mibale na papa Dangena. Papa Dangena en train de conduire la voiture, mais papa Dangena, mais maintenant regardez militaire, oh, mais tu es avec moi, tu crains quoi? Mindele baya mpenza, batali na kati ya motuka na bamilitaire, bamoni Kasavubu te. Wa ake aprepare, esili, bazwa kozonga. Mi papa, sikoyo tokoleka nde? Atuni, tolekaki ndenge nini? Bongo nzoto tokozonga, tolekaki ndenge baleka. Balobi na ye boye: soki batuni yo, papa Dange, nazoloba na papa Kasavubu, soki batuni yo awa bozwi indépendance, lingomba nini ekotambola na politiki ya mboka? Loba na bango lingomba ya tata Simon Kimbangu. Liloba Nzambe mameli kaka te. Ntango makambo nyonso esalema, esila, sango atuni papa Kasavubu: Monsieur Kasavubu, maintenant que vous êtes devenu président, le premier président de la République du Congo, quelle est la religion qui doit pas marcher ensemble avec votre politique? Les histoires des églises, on va régler ça après. Et Première réponse. Pardon. Ok. C'est sûr. Les histoires des églises, on va régler ça après. Pardon, bani na kota nde alobaki. Donc bapesi maloba mpenza, batie maloba na monoko. Awangani yango. Avec les histoires de l'église après. On va régler ça après. Deuxième aye kotuna ye même question. Réponse na ye: Mon père, vous êtes avec nous, vous avez toujours avec nous et vous serez avec nous. Oyoki départ, hein? Papa na ngai nasilika mabe, hein? Ere bazonga boye, il était question ya kosala culte d'action de grâce à l'église kimbanguiste na makambo nyonso oyo tata Kimbangu asali na libota na ye mpo Congo ezwa indépendance. Mais tata Kasavubu, conseillé par ses proches et son épouse, balobi na ye: tu es devenu le président, okokende na église eza ya bandalala te, ça ne reflète pas ton rang. Aya te. Na makambo ebwe. Départ ya Congo, mpasi nango ebandelaki wana. Se Congo bafu tofukamela kaka Nkambe. Okomi yango, okomi na esika yango, on a un problème, maman. Na ye mpo bakongolais sikoyo bacomprendre, c'est ça ce qui était caché qu'on ne nous disait pas. Siko wana papa Kasavu basali wana na ba papa Kasavu, pardon, bakota na pardon. Oyebi nini? Zala, papa Joseph, pardon. Oui. O émission ya koloba loba loba déjà da nazwi lumière, natikaki oloba, nazwa vraiment connaissance. Da nazwi connaissance, ebandi kokangola nga déjà. Merci. Nangi na bana papa Kasavu bakota o wana, esalemelaki wana eza envoûtement, eza Bon, nayebi te soki envoûtement, soki ezalaki plan Nzambe, mais ce que je sache, basambelaki, mama Mwila asambelaki. Bapesaki baconseil, bakenda koprépare, parce que oyo wana ye asali Il était wana l'enfant chéri de papa Kisolokele, papa Kasavubu. Sikoyo oyo asali wana, tobenga envoûté, azalaki envoûté to kobanga kozwa pouvoir mpona mbala liboso yango mpe te moto esalaki awumela te na pouvoir. Oui, mais c'est parmi les causes. C'est parmi les causes. Eza antene tobake azalaka yuma, non? Non. Spiritualité. Il y avait la spiritualité qui avait joué. Vous savez quoi? Tango ayaka te na culte d'action de grâce, papa Kisolokele asili kaka, parce que même envoyé na ye, ntango aya en retard, culte si esili. Et puis ntango azonga, azo kodénigre bapapa Kisolokele. Papa Kisolokele azwaka kiti oyo fale mokonzi avanda, abalosaka yango, makolo nango etalaka likolo. Ayebisaka bambuta: makambo nasali, bokoyi bango mikolo ezoya. Et ça n'avait pas tardé, la RDC ekomaka divisé en quatre foyers de tension. Papa Gizenga akangi province orientale, Kalonji akangeli Kasai, Tshombe akangi Katanga, Mulele akangi Bandundu. Pouvoir ya Kasavubu vacille. C'est ça qui l'a fait partir. Mobutu, ntango azwaka pouvoir, alobaka nini? L'armée ayant constaté le désordre qui règne au sein du gouvernement. Po ntango désordre yango ekoti, bazokoka kogérer mboka te, babandi kose rejeter responsabilité. Le président dit: c'est la faute du premier ministre. Le premier ministre dit: c'est la faute du président. Ah, natandana, Kasavubu dit: je révoque le premier ministre. Lumumba pa ye: je révoque le président de la République. Désordre, Tshimvundu. Or tata Kimbangu, le 17 août 1922, alobaki yango: ntango bokozwa indépendance ya liboso, moto akozala mokonzi akozala mokongo, akozala na elembo ya Nzambe na motema na ye, mais bokocomprendre ye bien te. Conséquence, Satan akokota parmi badirigeant. L'envoûtement, réponse na yo. Satan kokota parmi badirigeant, akotia mésentente kati na bango, mpe bokonzi bakobotola yango na moto mosusu akozala mopaya, akouta likolo. Papa Vita ayebisi nga ke mama papa Simon Kimbangu atikaki. Makambo nyonso na maboko ya papa Lumumba. Te, na maboko ya papa Lumumba, oui, papa Lumumba. Non. C'est le plan politique. Dans son esprit. C'est le plan politique, oui. Lumumba a vu papa Simon Kimbangu. Les apparitions de papa Simon Kimbangu. Lumumba en a vécu. Nalanda ye, le discours, un témoignage. Il a la vie. Et Lumumba savait également que Tata Kimbangu était Dieu. Monsieur Kachamura, qui était son pasteur, nalanda na chaîne moko ya Brazzaville, alobaka boye: tant tokomi na jour baélection, baélection esalemi, l'homme qui était sorti premier des élections, c'est Charles Kisolokele. Oyebi yango? Na baélection nini? Ntango basisi table ronde, bayaka te, basalaka baélection awa te. Na baélection basalaka, les personnes qui avaient obtenu 50 000 à 100 000 voix, papa Kisolokele était premier avec 91 000 voix, deuxième Lumumba, troisième, j'ai la liste avec moi. Maintenant, ceux qui avaient obtenu 10 000 à 50 000 voix, papa Kasavubu azalaka troisième. Mais comment fait-il que quelqu'un qui était troisième s'est retrouvé président? Makambo ebandaka. Et celui qui était premier aboyi kozala président. Papa Kisolokele aboyaki, abino na kozala nanga président te, bokonzi ndenge eza nango mokili te. Aboyi na ye, babandi kobondela ye. C'est ainsi que na kobonde babi: mais oza moto ya mayele, tout ça nyonso esalemi ya cause na bino, sikoyo tika biso kaka boye. Papa, ça ne va pas. J'ai des photos komona papa Kisolokele ensemble na bamobutu, bakasao, balobumba azali. Papa Kisolokele était le premier ministre du Travail du Congo. Ye moto asalela biso IMCA, ye moto asalela biso INPP. Oyo tozala nango. Oui, c'est papa Kisolokele. Asala wana nde? Asala ndenge? Aza Non, les institutions IMCA et INPP, c'est l'œuvre de papa Kisolokele. Comment? Eza lokola nalobi ke non, nazotonga école awa, kombo école boye, INPP, c'est une école, non? Qui forme les gens de métier. C'est papa Kisolokele qui a mis en collaboration maintenant avec les autres écoles techniques du monde, tout comme IMCA. C'est l'œuvre de tata Kisolokele. So ntango abobima président mpona? Akomaki ministre, babondelaki ye, aye kondima, akomi ministre du Travail. Le premier ministre du Travail ya Congo ya moto mwini, Charles Kisolokele, il était ministre. Yango asomba ndako na Gombe nolo ya mausolée ya papa ya Oyo esalama ndeni, troisième akoma premier? Fallait Parce que tolobi ke makambo ezalaka molimo, ezalaka déjà préparé. Mais cet Achamor a dit ceci: Lumumba savait que l'homme qui était choisi pour être le président, c'est Kasavubu. Et il avait dit: nous devons respecter la parole de Dieu, car Dieu est Congo. C'était la parole de Lumumba. Mais batiaki Tata Kasavubu, comme c'était prévu que c'est lui, batie ye président. Lumumba accepte maintenant de devenir premier ministre. Ce qui avait un conflit, c'était le conflit de compétences. Lumumba se disait d'ailleurs, dans l'élection, c'est moi qui étais passé premier. Le Yoko Zala, ordre bele bele. Conflit, c'est l'histoire du Congo bien connue, parce que dans nos écoles, c'est même pas enseigné. Nous, nous avons Charlemagne. Louis XIV, en France, est-ce que nous, on est des Français? Oh non, Charlemagne, écoute, est-ce que nous sommes allemands? Oui, bayebisa biso makambo ya conférence de Berlin, parce que c'est là qu'ils ont partagé l'Afrique comme des vautours. C'est normal. Toyeba yango ke ezalaka na mois de mars de 1885. Donc ezalaka partage ya gâteau. Oui, mais c'était le partage du gâteau. Vous savez que RDC, depuis 1885, babengaka yango l'État indépendant du Congo. Elingi elobani ya indépendance. Soki tozalaka État indépendant bongo, le 30 juin ekosala nini? On était État indépendant du Congo, ce n'est pas par rapport à l'indépendance politique ou économique. Mais c'était un État qui ne dépendait de personne, où tous les multinationales pouvaient venir puiser ce qu'ils veulent. C'est ça la définition. Pardon, répétez. Nous étions un État indépendant parce qu'on ne dépendait de personne. Le Congo ne dépendait de personne. Moto moko te akoka koloba ke nga naza maître. Mais bapesaki gestion nango na maboko ya Léopold II. Yango moni ba Elisabethville. Donc la reine Elisabeth azotoka mpe baminerai na Katanga. Toza na ba Jadotville. Toza na ba Luluabourg. Ezali bakomona, ezali bamboka te. Toute cette puissance mondiale s'installait na Congo pour puiser, parce qu'ils avaient compris, c'est l'espace le plus riche du monde. Yango sikoyo toyei koaccéder réellement à l'indépendance le 30 juin. C'est que Mais une indépendance politique et non économique et non scientifique non plus. Papa Joseph, lisolo wana ya indépendance, faut. Tozongela yango très calmement. Mais si je comprends un peu bien, Kimbanguiste, église kimbanguiste ezali na responsabilité na makambo ya mboka oyo. Mais oui. Négativement comme positivement. Négativement à quel point? Si, parce que mababe ebele, bilakeli mabe ebele. Oui. Bolakeli mboka oyo. Parce que toyoki Kimbangu te. Hein? Totosi ye mpe te. Bongo moto balobi noke yo ozokoma mokonzi ya liboso, ntango ozokoma mokonzi, tala ndenge okosala, oki osali le contraire. Mais na lingomba tolobaka bolingo, mibeko. Mais ada ayoka mpe Nzambe te, mais Nzambe aluka ndenge nini akoya kozongisa ye kaka na bokonzi, kozongisa ye kaka na pouvoir. Bravo, bravo, c'est ça le plan de Tata Simon Kimbangu au moment où nous sommes arrivés. Siko posa remettre l'homme noir, à commencer par les Congolais, à sa place. Maman, mikolo koya, je crois tokolobela le royaume de Dieu au Congo, oko comprendre sens ya prophétie ya Daniel chapitre 2. Daniel. Merci, nous sommes arrivés à la fin pour aujourd'hui. Ça continue parce que tout suite quand papa Simon te, il faut toyeba bana na ye misatu oyo. Na ndenge babengaka papa Simon Kimbangu Kiangani ekomeli ye ndeni akoma papa Simon Kimbangu. Ça continue. Oui. L'histoire de papa Simon Kimbangu. Poto ya kokoma na papa Simon Kimbangu oyo. Kiangani. Donc tozotanga na émission yana ezoya ces trois enfants oyo bazali actuellement ndenge nini partage ya gâteau esalamaka ya table ronde te, partage ya gâteau mpe ya famille ya papa Simon Kimbangu, bana na ye misato, papa molimo mosantu, soki mpe na mwana, soki mpe ni bango nyonso ba Elohim na elo, esalemaki ndenge nini mpo bokonzi ani kaka mpo elobaki déjà papa Simon ntango azokende na train, atikaki partage. Si. Yo tikala na Osala mama na ngai, yo kende place boye, yo ozala boye, nazokanga nyonso to. Merci. Mais sikoyo toyeba ntango papa aza te, papa akufi, batikali kosala makambo yango ndenge nini? Nini? Mpo lelo papa Simon Kimbangu oyo aza ye nde atikala na moboko. Entre temps papa Kisolokela abota, entre temps papa Dialunganda abota, entre temps papa Diangienda. Diangienda abota. Na libumu ya bapapa Simon Kimbangu oyo mpe azali oyo atikali chef spirituel, aza mpe na bandeko na ye. Kabiameme aza yaya, hein? Oui, aza yaya, mais azalaki mpe ya liboso te. Ya liboso Ya liboso azalaki mwasi. Auti etika biso. Or soki natali mama Kimpavita azalaki mwasi oyo azosakola. Mais mpo na nini bapesi yaya ya papa Simon Kimbangu ya mwasi bokonzi te? Baya kopesa na ye papa Simon Kimbangu, akoma neti lisolo ebetama, ye nde papa Simon Kimbangu azongi lisusu. Mpo na kati ya masolo mosusu toyokaka neti le papa Simon Kimbangu aokata motema ye ye koto koto azobotama. Azobotama. Okenge ayebi makambo ya tolandela na mikolo ezoya. Merci, Fanny. Numéro ya téléphone et puis liloba suka mpona lelo. Merci beaucoup. Mpona lelo topesi d'abord merci na bandeko nyonso bakolanda biso. Nayebi ke mama Tifani, makambo eza chaud, hein? Chaud, chaud, chaud. Eza lokola opesi mwana mokate ya moto, azoyeba te ndenge na kosimba. Osimbela yango. Eza pete te. Voilà. Po bamosusu bakoloba: "Eh, mais oyo nayoka nano te." Bamosusu bakoloba: "Ah te, c'est faux, biloko azoloba na yango te." Bafable. Bafable, mais pourtant on dit des choses telles qu'elles sont. Elles sont vérifiables également. Soki ezalaki vrai te, nakoloba yango te, parce que c'est aussi une façon de s'exposer inutilement. Nazoloba yango parce que c'est des choses vraies. L'objectif, tolingi ke mboka biso, peuple congolais, tozonga mpenza na moboko ya solo, tocomprendre toza banani, tokomi wapi, nini elingi esalemela biso, po lobi ya monde eza na maboko na biso. Voilà. Numéro Alors, ya téléphone. Numéro ya téléphone: plus 243 89 68 88 906, plus 243 89 68 88 906. Merci. Kolo Yesu Masiya soki azongi te nde tokutana na émission oyo ekoya mbala ezo. Tozocontinue toujours papa Joseph. Makambo alobi eza ebele ebele, mais n'oubliez pas, na mikolo ezoya eza kaka papa Joseph akolobaloba te, parce que asoulevé débat oyo bato bazobenga biso sur Jésus Christ aza Elohim, papa Simon Kimbangu elo. Ça crée un débat. Esengeli totia ya en face ya basali ya Nzambe, bapasteur, badocteur en parole, pour que basolola yango. Ekozala débat moko ekozala sur la Bible, mais ya bitumba te. En effet, tozoluka baadversaire oyo bakozala baadversaire moko ya poids, parce que papa Joseph so osali bajete. Akoki olokota yo, atie yo na par terre. Alors faut que le Nazaréen elukela ye baadversaire oyo ya poids, ya poids, ya poids, ya poids. Alors tokotike mpe moko te, toluka mpe adversaire moko akoki kozala appuye côté ya kimbanguisme, oyo akozala pasteur en même temps, aza mpe côté, je pense que docteur Lokadi akozala mieux rejoindre ye, akozala neutre. Donc du côté, parce qu'adefendaka mpe kimbanguisme na papa Simo Kimbangu, voilà, ye akozala côté wana. Tozoluka tokota contact na ye. De l'autre côté, na bakote ya bapasteur, tozoluka tocontacte mpe, parce que papa Joseph esenga ye mpena motu moko azosopa Bibilia mpenza koleka, oyo mpena ayebi Bible, akanga baversets ebele na mutu. Alors tozotala na bato bapasteur oyo badefanda mpe bakanga baversets ebele na mutu. Tozotala ezala neti papa John Ngefa, nayebi te soki olandaka ye. Moi, j'ai entendu parler. Voilà, parce que du côté kosopa Bible, côté wana papa John Ngefa azalaka makasi. Alors tozolinga tocontacte mpe ye, ya pa ye mpe adefendaka Jésus Christ na devant bamusulman, asala yango. Maintenant aya kosala yango devant bakimbangiste. Alors tozoluka mpe un docteur ya parole. Tozotala est ce que ezala prophète Placide to tozwa docteur mosusu, mais oyo, parce que tozala deya na docteur Lokadi, mais oyo akozala tous les deux côtés, akojouer neutre du côté kimbangiste mpo appuyer mpe papa Joseph azala ye moko te. Alors to nayebi te soki oza na motu moko obenda kote na yo, to olingi kaka ozala yo moko, okodefendre na yo, ozala l'aise. Nakoki kogarde monopole te, bato mpe baza soki bakolinga. Te, du côté kimbanguisme. Oui, c'est ce que j'ai. Bazali. Soki bakolinga, ils sont là. Voilà, topesi. On a des têtes, hein. Vous avez déjà suivi les révérends Elébé, hein, Kapalai. Ça, c'est un grand dans le kimbanguisme, hein. Mais makambo oyo olobi siko faut défendre. Il les connaît. Ya yebi makambo nyonso. Il les connaît. Azo défendre. Peut-être que nakolobaka naza mwana devant ye. Ça va, tokosenga azala papa babozala mibale kimbanguisme, papa Lokadi azala entre kimbanguisme et puis réveil. Et tokozala tozolunga tokota contact neti na prophète Placide du côté interprétation biblique, ye mpe azalaka makasi, adefendaka mpe. Alors nazolinga mpe na invité docteur moko, je pense nazokolinga nakotisa lettre epai ya docteur Louvre. Voilà, baza wana. Soki bango te, bomeka kovote, bosala vote, ou bien soki ozali na docteur omonika kodefendre, parce que boya botindelanga badocteur oyo te bakoyokisa christianisme soni, parce que tozo défendre. Non. Lemisanga mon. Voilà. Malgré tolukaki toclôturer, eza likambo koyokisa christianisme soni te, parce que tolobi christianisme, c'est comme si nous disons que l'église kimbangiste n'est pas une église chrétienne. Alors que nous disons l'église, la vérité. L'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Nous sommes tous chrétiens. Ce sont que des dénominations qui nous séparent. Voilà. Mais tous, nous sommes chrétiens. Nous défendons la même cause. Voilà, même cause, mais sikoyo, est-ce que papa Ingrédient moko nde ye kobakisama na ingrédient ye kobakisama ke papa Simon Kimbangu Dieu. Entre temps, bachrétien mpe bandimaka ye comme un envoyé prophète. Voilà. Alors biso boya koyebisa biso, donc ensemble na la lumière na parole, Simon Kimbangu Dieu ou Jésus-Christ Dieu. Donc toyeba yango wana, eza débat kobenda makofi te, ekozala débat kaka Bible nde totya wana. Olingi oloba, loba na Bible. Olingi opesa, pesa verset. Olingi oloba, eza débat ya kolakisa biso bilamba te, ya débat français te. D'ailleurs kutu tokolingi kosala mpenza na lingala. Débat te ya français, débat te ya nini, anglais, débat babi anglais, français eza langue satanique. Donc tokozala na débat wana oyo tokotika nanu historique pembeni, toya kaka débat sur papa Simon Kimbangu et Jésus-Christ. Merci papa Joseph, merci vraiment mpona savoir na yo. Merci. Merci beaucoup na bandeko balandi biso. Tokutana mikolo ezo ya papa Guy Labala na banzozo oyoka makambo oyo. Soki oza journaliste oyo okemba te, papa Joseph akoti na poche, ye moko adirige émission. Il faut ozalaka la princesse, otondi na molimo ya Nzambe mpe ozalaka koko ya papa Simon Kimbangu mpo olonga papa Joseph na makambo ya boye. Merci na mama Betty Kokele Anekab, je t'aime beaucoup de l'amour de Christ. Alain Kiakala, merci mpona makasi nyonso to oza kosala po ke mosala eke liboso elongo na Jira moko abolala pongi te mpona botaka émission ya 2 heures et demie, je pense 3 heures du temps, c'est pas peu de choses vraiment. Soki esenga kosoutenir, bosoutenir vraiment, bosoutenir papa Joseph, bosoutenir émission oyo. Koleso. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana.